Bandi okonte. Mbote na bino bandeko balanda biso partout na mokili na chaîne ya bino YouTube RDC Makambo TV oyo eza chaîne oyo esusu koluka kozongisa lisusu babilenge ya mokili bazonga na botata mokili na bango na nzela mokili mbango pamba te biso wana na YouTube na RDC Makambo TV bayini kolamuka tobaki tokobana kaka kote koluka bagene ya bilenge ya religieux africain bao baza pena na vérité eleko oyo mpona kopesa vérité ya makambo yango bomoni lelo balani lelo eza le point main balani na le point main 1491 date oyo owanzinga cour azwaka bateme lelo 529 alongola biso biyano eza na biso te tokotuna bandeko toinvite bango awa bapesa biso toya biyano mpona nini zinga cour etangamaka azwa bateme akotisa biso na religion chrétienne oyo ti lelo toza na kati ya religion wana nde elongola tobana mbote biso ya biso lelo tokabeya tokomeka kotuna bandeko mbote mpe toyeba bango tobani na ndeko koto mbote ndeko mbote tata bebe tokabeya ndeko bagenda tosepeli so komona bino tosalaki na bino émission mikolo elekati wana toka mwasi ebo bandeko babengaki tobenga susu bino batuni memeli jeune wana mwana moke akokotela mama bakoko mpe ndenge nini bonino basante basante malamu na kati ya etumba kaka na ngolu ya bakoko na biso oyo bazali na mokili ya molimo na biso basonga biso bana bango na mokili oyo tozali mpona etumba ngo matondo mingi topesa so ndeko mbote siko na mbote malumona Tata kabeya mbote mingi mbote mpe bandeko balanda biso tata malumona manse tondo mingi boni basante na kati etumba alobika bayini batondo mingi masolo na biso tobengisa bino lelo ya kosolola tobanda epa ya bino koto oyo nde tokosukisa kuna po tozonga se mpona esi eza pena mwa mokisi enga totuna kaka par rapport ya réalité ya vie ya lelo oyo mokili tozomona lelo wapi eza na kati ya mokili eza ya koningana tozomona na poto basi moko eye kuna bato bazokufa ebele tozomona mpe na afrike baafrike mpe baobi bazokufa kaka na kati ya mokono moko ezoningana na mokili wana mokina totina mio toyeba yango par rapport ya nini etangamaki ndenge nini lelo bino ndenge bozokanisa estce bokono wana oyo eza kofrape na Europe lelo ezali bokono na volonté ya Nzambe to ezali bokono créé na bato moko songolo mpona kobotola grande puissance ya baeuropéen to mpe ndenge nini matondo mingi na motuni oyo botuni biso eza malamu mpona bokono oyo babengi ya korone ezotambola na mokili tolobaka yango ntango nyonso eza bileko oyo elekaka loposo pembe abomaka biso bayindo asalaka bampepe ya mabe batuberculose barougeole bamaladi du sommeil bafièvre jaune bavaricelle eza bamaladi moko oyo mondele akreaka mpona esilisa biso bayindo ebomaka mpe biso ebele tokufaka mpe na mikolo elekaka lokola tata asali likolo na yasi aza juste so osali moninga mabe osali futaka mabe wana nde omonaki ete biso mpe esengaki mpe milimo ya bakoko na biso elela mpo na loposo oyo ekelelaki biso bamaladi oyo basali bango mpe babetama nde yango ebani ya eleko oyo tozokende ya centenaire ya mobikisi na biso fumuki mbangu eleko yango ebana nini loposo pembe akomi kosili sikoyo bamabe oyo asalaka biso bayini nde ekomi kobeta ye bakorona lokola mpe moyindo aza mingi na mokili ya mondele donc moyindo aza mingi na ngambo ya mondele azobanga mpe lolenge mondele azobanga orke eza maladi oyo tata asali likolo se abongisi mpo abeta banani loposo oyo ekelelaka mpe biso bamaladi oyo eza bongo loposo pembe mpe lokola mpe baoccident na orient baparticipa na pillage africain mpe baparticipa na koboma biso bayindo nde yango esengi mpo basali babetama na korona wana epai na biso maladi wana eza ya biso te nde oyo tokoyebisaka bandeko balandi ya chaîne ya biso soki na comprendre malamu ndenge olobi maladi wana eza punition oyo Nzambe azobeta mindele na mabe oyo basala baafricain sikoyo awa na kati ya afrique tomona bapays africain ebele baprésident africain baza mpe d'accord maladi wana eza awa so baafricain oyo baobela na coronavirus mabe nini oyo bango basala seke bango mpe basalaka mindele mabe nde esengi ete bango mpe babetama na maladi yango to ndeni mpo tomona mpe neti ndakisa na mboka na so Congo toki deja ekomi na 550 personnes balatisi na maladi wana ekomi deja na 30-25 mois tozoka balatisi na maladi wana toyeba mabe nini oyo bakongole basala bimbi mpo bango mpe babetama na maladi wana koya bamindele possibilité claire basalaka mbeba bon
na mokuse topesa lisese moko boye ya chasseur na moyibi topesa lisese wana kala epai ya fumukusu na mongoko aloba mai wana chasseur wana bayibaka ye pa moyibi na kati ya ndako na ye soki ake chasse ntango ayaka bilo ne bayibaka na mokolo moko azoka mayele abaka te nabata mano na kati ya ndako mpo soki moyibi wana ye bongo nakanga ye moyibi ayebaka te ke chasseur abatamaka ntango akoti na chambre ali koyiba chasseur apesi esini abi na moni oyo esi moto oyibaka ngai aza na mandoki ayebisi bima avona boma yo sikoyo moyibi azobanga kobima mpo bakoboma ye azwi bana ya chasseur akangi bango na kati ya chambre bana misusu babimi bana misusu baosala nini bazoboya kobima sikoyo ntango chasseur akobeta lisasi akoyeba teke bana bana kati ekozwa monguna ekozwa mpe nani na bana oyo batiaki matoyi mangongi ntango babaki babima libanda omoni nde eza bongo bayindo oyo batiaki matoyi mangongi na kokangama na poto oyo tosalaki bango signe ete bozonga na mabele ya bakoko na bino mpo eleko ezoya loposo pembe azobetama so bokoriske mpe bino mpe bobetama mpo na professeur elobaka ete bato mingi oyo baza na bapoto bakobetama mpe mpe bakozongela afrike te nde tosaka bango signe baso bazonga nde na mboka na bango so baoyo bazobeta wana mpo na ngai oyo basoki swaki za esu moyiyo seke tokiti seke bayindo basaki tomoni mpenza elimbisinga mosika tozongela oyo tomikotina susu mokamalumuna koto oyo ndeko malumuna parapport ya lelo le 3 mai 1491 le 3 mai 2020 eza dati moko monene bayindo bayebi te makometaki na dunia ya lelo yoka nde na réalité ya eza mokolo oyo kumu monene ya bayindo amikitaka liboso ya bamupe mpona kozwa bateme kolatisa ye chapeni kondima nkombo ya jésus ekota na afrike bon sikoyo accord ya christianisme depuis ekota 529 ekokili christianisme na kongo mpe na afrike ememi lipamboli to ememi libabe mpe zingaku azwaki yango bateme mpona nini kaka etangamaki azwa yango le 3 mai 1491 nde maloba na ngambi ya bino matondo mingi ndeko mopangisa yango mpe bandeko balanda biso le 3 mai 2020 lelo balana le 3 mai 1491 oyo mokonzi na biso nkumu nzinga nkuu azwaki batisi mpa bamupi kasi mingi ezalaki mpona nini azwi batisi mpo biso bayindo tofuta miongo oyo tozalaki na yango epai na bango biso bakoko na biso bakambaki Egypte ya kala bakambaki bango na bobumbu ya 430 yango esali ete tata mokili azala na katikati akolingisa te ke basusu baniokama mosusu batikala nde esengi biso tofuta miongo nde esalaki ete koyaya mindele bakozwa bana ya bayindo 3000 jeunes bama na Portugal na eleko ya mokonzi nzinga nkuu kozonga ya bana wana elongo na mwana ya nzinga nkuu na kombo ya nzinga mvemba moko kati ya bana na ye akoya ntango bayende bakosala makasi bakoconvaincre roi nzinga nkuu azwa batisimo oyo ekosala ete biso tokota na processus ya kofuta niongo ntango tokoti na processus ya kofuta niongo mpe esila oyo niongo badefaka quantité moko songolo efutamaka mpe quantité wana mais esali ete niongo elekani ntango tokomi na 1921 niongo esilaki esengeli biso na mindele tosila kasi bakobaki konyokola biso ti lelo ndomoni mingi ya makambo ezonyokola biso oyo tozoyebaka sososo ezowutaki sikoyo mwa motuna ezalaki susu par rapport ya niongo biso toyebi bien ete soki moto ake kodefa eloko moko songolo ya motu abanda kobanga motu wana mais soki afuti niongo wana esili akolongola kobanga motu wana mpo ayebi basilani soso tososoli bino nde kopesa explication nzinga nkuu azwaki bateme mpona akotisa biso na lolenge ya kofuta niongo bongo sikoyo niongo wana esila to niongo wana ezokoba kaka mpo ti lelo homme noir partout na mokili abangaka mondele ata mondele aza kizenge aotanga soyi homme noir abanga te kaka ata mondele wana aza na defo akata na loboko homme noir abanga te kaka homme noir ata aza riche abomba mbongo kaka epa mondele seke homme noir abangaka mondele ningi oloba seke niongo yango eza kaka kokoba yango ezosala tobanga kaka bango to niongo wana esesila niongo se esila demi
po nyongo tozalaki na ngo epa na bango ya 430 ans oyo bango oyo bahébreu peuple israël bazalaki nango na Égypte en Afrique de 1491 à 2021 1491 à 1921 nyongo silaki de 1922 ti lelo ezaka prolongation mondele bamengi osomona moyindo so azokoba mpe kobanga mondele ti lelo po mondele esali bamécanisme ya biteyolo ya bamangomba oyo akotaki moyindo ntina kati ya makila yango esali ete moyindo ata atangi na ye mais exemple akozwala nani ya mondele ata alingi alia abi je vais manger comme un blanc osomona biloko wana esala ete moyindo azokangana kaka azoko kobima te malgré mobikisi ne ayaki oyo asikolaki ye déjà kasi ye azomona te mpo anini mpo basystème éducatif système politique na basystème religieux oyo mondele ayaki nango na Afrique yango ezokanga biso bayindo ti lelo esali ete boyinga ezokoba kofanda kino lelo na babongo ya bato ebele mpe na makanisi ya bato ebele matondo mingi mwa bosese eza wana toni tozonga ngambu na bino kotondo bagenda boza na ogene kotala bino boye bwa bilinge makasi mpenza kuna ndimi te bokomi nao na 20 ans te bokita bwana te lesko bozwi charge boyinimi bobunitumbu oyo bato ebele babomana bakufa mpe babangana so toni toyeba biso baafricain biso bacongolais na kati ya afrique eza na baafricain tu toza meme race banoir apa bandeko oyo baza na Algérie, Maroc, Tunisie bango toyebi baza mpenza baafricain mpenza te mais siko na afrique okuta eza na bopanzani ya bagroupe religieux baafricain mosusu bazomibengama baza bamusulman baafricain mosusu bazomibengama baza bachrétien baafricain mosusu bazomibengama baza babouddhisme bamosusu bahinduisme mpe bongo na bongo oyo tomo mokili longa totuna yo par rapport ya bino tozoyano na biso christianisme, islam, bouddhisme, hindouisme, pourquoi ba religion wana nyonso eseja na Afrique? Bon, matondo mingi ya motuna botuni biso ya liboso ngai kobunda itumba oyo ezotengaka te poza mpaka okoma mokolo te esengaka ntango oyebila ekeseni bose libere to bosani kose libere kozela te ke ekoma trop tard tant que dès que ça m'a libération faut que ça ni au côté de la place on a pas se libérer ninga na se libérer na ngai avant on a eu ka ça m'a libération siko yo côté ya ba christianisme omoni faut bazwa bato bakoma faible na spiritualité basarani bamemelaka bango ye moko boye nzambe moko boye oyo bango basambelaka te parce que tant bato ya bakoma osambela nzambe wana ekoperturber relation spirituelle na bango na bato wana nde omona bato wana physiquement bakobeba yango omonaki nini ntango biso bayindo tozwi kaka bareligion wana oyo eza ya biso te nde ekomisaki biso nini faible liboso ya bato wana yango omoni mondele azoplie azoyiba mpo toza na bangambo wana so baoyo baza na bachristianise baza baislamisé baza perdi na sens nini baza na religion eza ya bakoko na bango te baza na religion oyo erendre race na bango faible mais esengaki basani base libere baluka so religion oyo meme mondele akoka kokoma supérieur ya moto mingi te parce que soki moto mwinda ke na religion ya mondele aozala toujours inférieur ya mondele mpo mondele makambo wana ebele koleka ye mpo mondele mitamemeli yango religion christianisme mindele bayeti bacode nini oyo bayindi kote bayindi basukaka na kote bango bazali donc moto mwinda aza limité na religion ya bapaya mais na religion no moko mondele akoleka te mpo ayeti makambo no te yo mpe na oyo aye okoleka te mpo ayeti makambo na ye te donc baoyo baza wana baza baoyo baza ya kobunga ezosenga basala nini baluka siko religion oyo ya bango nde religion oyo ya bango eza religion ekolobela kibo bango donc kuna baza ya kobunga baza na religion eza ya bango te donc bayeba ete esika oyo bazali eza ya bakoko na bango te lelo ezokokisa 5 siècle na 29 ans depuis mbuma wana ekota awa christianisme ekota awa islam ekota awa botangela biso bafui nango première fui ya christianisme ezalaki commerce ya baesclave tant kaka ekoti mutu mwinda akomi kotekama elingi koba nini avec religion wana ekopesa bino jamais force bose révolter contre bato wana nde bazwaka na sous ordre na bango nde bato ya bando oteka bino yango totekamaki mais sikoyo grâce te ya christianisme tomoni baministre babimi baprésident babimi batangi na ekole oyo bamope bayaki nango
école oyo eforme lelo tozomona bimisi badocteur wana kutu auto oloba ete coronavirus eza kaka na Congo moko mpe abimi na Madagascar para aza kongola akende kuna asali kisi ya coronavirus. Tomoni président de la république aza mpe chrétien mais sikoyo olobi christianisme ememaki baaccord moko négatif mais pourquoi bimisi baminisi oyo tozomona mona awa wana mpe eza na intérêt na biso kaka te banoir to mpe ndenge nini. Mais mondele ntango ayaki awa ayaki kokuta royaume royaume ezali na nkumu mokonzi nkumu akambaka ye moko te ayaka na administration donc aza na basege na ye aza na baoyo batali misolo aza na baoyo batali ekambeli ya mboka aza na baoyo batali mibeko to mpe bongo na bongo nde kumu azalaki do na royaume nkongo ayaki na bachef ya armée ayaki na bato tu wana. Donc biso bayindo totangaki déjà kibomoto mpe totangaki déjà na ti toyaki déjà na bankumu parce que to baye kokuta royaume eza fort toyaki déjà na bakonzi ya chef ya armée bazalaka so botali ba histoire royaume kongo bomona bakonzi basimbaki armée. Donc toyaki déjà kokamba boloba te ke christianisme ene memeli biso kokamba te christianisme eye koforme biso banoir comme banani comme bamiete ya mindele. Donc yango ni bakonzi na biso presque ebele basalelaka kaka na se ya mondele babangaka mondele balingaka kotya mibeko ya bango moko te fo bazwaka pa ya mindele même baminga ngo bazobima bazotanga boyebi ya mondele. Bien sûr boyebi na biso bayindo ezalaki na minute oyo moyindo kaka nde moto akabimisa boyebi na ye kasi mamo mona ngo na nature boye eza te parce que moyindo oza na religion no te mondele akolinga te makambo no eyebana mpo bato batanga yo mondele alinga kaka ye nde atangama na mokili yango moni OMS azolinga te bakisi ya bayindo esani ekretane na bango na bango alingi kaka vaccin na esani ekota yango ni mtu batia mondele akolinga te mutu mundu na ta oyo asani asama yeli te asama makambo na ye ndeso ntango bomile ozakola ngai bose bidoro ntango bomile kete komota etika ini moko atolo ya dolo ba lelo na wata mboka ya tomona mokito moko yoleka mabi mopepango na na bamedia alobi mboka na biso ezalaki malamu me babomi yango epa Kabila 18 ans ya misère ya souffrance. Bon bino omeki kopesa baexplication ya les 3491 ava les 3 mai baafrikain bazala kovivre malamu ntango nkuma vi batende esala ete bateya so mpasi oyo ezalaki na eleko wana oyo bamoke bayaki kosala force mpona kobile biloko ya baafrikain na mpasi oyo baolobela sikoyo mwa bokeseni ezali ya bapasi wana matondo mingi tozoloka beveke to bafrancais bazoloba bilobela biso bango bilobela mpo bango bayebi te afrike ndenge ezalaki mpo bitelo batangi eza bitelo oyo bakomisi bango basibordone bamindele yambo mondele aya afrike ezalaki paradis mindele ye moko ayebi yango ntango akomi na afrike kandi ozomonda manga ndenge ediembemaki ne bambuma na yango na afrike mpasi oyo toomona lelo eza kaka bokoli ya mpasi oyo mondele ayaka nango do ekomi lokola mpasi moko enini ekomi nango mpe deya na suka na mokala mingi te toloba yango ta bongo loko enini ekokufa mpasi yango kuna na bamosusu bazoloba bilobela bayebi eloko ete baza basibordone oyo baliaka bazwaka kwanga soki bato bakosi bandimi na bango azuma kwanga bamoni bazoloba eloko te eza te eza na kwanga ka bazuma donc soki tokopwana ebi eza nango baluka mbongo bazoluka mbongo na bango matono mingi tokopwana esika na malumona ya penga tosonga na ngamu na bino bagenda mpo na eta oyo ya coronavirus oyo topesa yango explication claire ndenge opesi ebandeli wana eza timu bazobetela mindele sikoyo na ndenge tozokendele boye na afrike awa
biso déjà en Afrique tozala na problème ya bifa tozala na problème ya kolia bapays africain eza bapays moko eza sous-développé eza bapays ekelelaka ntango sikoyo bakambi ya biso ya bapays africain bazwi bamene mesure na bakambi ya bapays ya mindele malgré tout mindele baobetaka ndenge lobi so biso so nini tokozala nango problème nini oyo ekoya lobi à cause ya pasi oyo eye sikoyo ya misère mpo tozalaki na biso bien mpe corona yango eyaki te mais toza susu mwa bien corona yango eye pasi eye susu epa na biso makasi babiso mpe toza na groupe moko na bango to ndeni matondo mingi na motuna mpo nayebisa bino bien lolenge nayesaki bino corona awa na kongo na biso eza te baindo bazobela corona te toomona bavideo ya mindele baokufa na 24 ya ba 2000 na journée oyo baokufa ozoyesake maladi wana États-Unis tomona bakufaki ebele avant te oyesake maladi wana ezobomba mingi mpa na bango so mpo na biso oyo nga na kopesa lokola message bajeune garçon mpe mpe bongo biso bana mboka tolongola soni tokotela makanisi ya kokende kolona mutu na mutu alukisi eloko ne ya mutu ya alona na mboka na ye parce que évolution ya peuple oboka ndateke mindene baoyela biso yango mindele baolinga kaka basala nini baexploitaka biso bapiyaka biso siko biso awa tokotela makanisi ya kolona mpo toluka mpasi wana eya te mpo nzala wana eya te eliko baete mwana mboka kota na mosala ya koluka luka olona mbuma mpo ete olesa yango bandeko na yo ya Congo mpe tolinga su te mingi koliaka babiloko oyo esala ete mondele comex na ye mataka lokola baquiz lokola bathomson wana toomata mingi comex ya mondele tolinga mingi tomata comex na biso africain nde omona tovivre malamu toliaka biso eza naturel toluka tosomba biloko eza bio mpo na bomoi na biso mpo tokelela te mpo toyoka banzala oyo ezoya te kasi epai ya mindele bango nde toyesaki bango mokili tozokende eza mokili ya négociation tosolola na bino boyaka kosenga biso bolimbisi boya koyesa biso vérité mpo makambo ekatana mpo toyokende na mokili oyo ya lobi biso na bango tozala so na bongo makambo fo ekatana na biso na bango so tozoyebisa bango malamu baya kosenga biso bolimbisi mpo mokili ekende mondele nalingalinga te soki asengi biso bolimbisi mpe akobetama wana eza maloba elobi nzambe asali likolo na se mpo na bango loba osika te bakobetama makasi mpe 3e guerre mondiale oyo nde eza prophétique mpo na bango oyo ekosilisa bango ezolengama malamu mpo na eyela bango oyo eza kaka lokola moto tozomeka bango kaka mpo basaki biso mabe bango baza conscient baya sikoyo basenga biso bolimbisi sikoyo biso peuple totikala biso kobangabanga tozala biso pour biso tokomi na ntango oyo bato na bato bazokoma kodépendre na ndenge na bango biso baafricain todépendre na kibo biso na makambo na biso moko toluka tomisunga mpo na bomoi na biso totika baninga totika bango basala makambo na bango comme ça mokili ezokende bongo nde oyo ngana matonomi lokwa mpe tokomokili ya na suite ya mission olobi makambo ya bilanga bajeune babanda osala bilanga to bameno na biso deya na Kinshasa tomesana na makambo ya bilanga te toza bato moko boye oyo bajeune na kini baza bato moko trop de bar église kosambela mpe baeglise bakangi babar mpe bakangi eza mwa mpasi omona groupe ya bajeune basangani basimbi bakongo po ntango mondele ayaki kotangisa baafricain alobai na biso mingimingi towela nano eza paradis bokonza likolo ntango sikoyo message eye mpasi koya lobi awa tomilengela eske ya solo message wana ekozala respecte na leta po pour le moment leto azokamba biso aza nao na boyokani na mindele aza na boyokani mpe na badirigeant spirituel ya afrique yomona to makambo ya kozwa change ya osala bilanga eza makambo nyingi ya baindividu congolais eza makambo leta efa impose yango na bagene ya kongo etumba ezali etumba oyo biso toaloka bakolo mabele baautochtone tozoreklame pouvoir na biso ya mabele na biso ya molimo scientifique na ya kokamba elingi kobakela toza na mposa tozala na milimo na biso etambwisaka biso oyo eza milimo ya politique eza molimo ya religion ape na molimo ya science so esenga leta congolais lokola aza leta na biso atambola makanisi na biso parce que leta ayokaka nani peuple na ye so biso peuple tozosengela leta atia makanisi na bato bakota na mosala ya kolona mpona totombola mboka na biso tomisunga mpo tomiliesa lolenge elingo bani mpona avenir na biso baafricain ezala malamu lokosa liposo ebongaka soki basalani basangani mpe bapesi baide mpona mboka na bango totinga biso kokonte sur bato ya libanda tomikonte na biso sur biso nde tosengi na leta congolais
makambo oyo tozosenga yango batia yango na kati ya bagene mpe bagene batika makambo ya kosambela parce que emona deja awa ke évolution eza kosambela te eza moto soki akoti na scientifique te akoti na kati ya komuka mpona eloko oyo osenga évolution ya donc esenga ete biso bayindo na ngonga oyo tozali toluka tosala siko makambo na biso moko tokotela bilanga totika biso kifiere totika lolendo okende na bar eobongisa avenir ya moto te bar kote ezodétruire avenir na yo mpo oyeba komibongisa te mbongo tu okende osali kokabala bar okende na kati ya église eza te mpo epesa évolution na église ayaka kokendaka kotiaka bambongo mpe kokendaka kobela banzambe oyo toyebi te daleleya kaka boyo bakosungaka biso te eza distraction tokota nde na mosala matondo mingi émission ezokomokenda suka nde toya soki esepa na bino ndeko malumona message nini topesa na bato baolanda biso partout na mokili na Europe, na Asie, na Afrique, na Brazzaville, na Bandundu partout baolanda biso na RDC toyebi te lokwa tookenda suka message nini okopesa par rapport ya date ya lelo le 3 mai 2020 oyo eza date moko monene kolandela le 3 mai 1491 biso na bino tozalaka te me kasi baancêtre na biso nde bazalaka parce que biso tozwi kaka charge ya kondima mbeba oyo baancêtre basalaka message nini opesa mpona kosusa par rapport ya date ya lelo ya le 3 mai 2020 matondo mingi ndeko mpandisango litabela le 3 mai 2020 ezala année moko oyo biso tokosoutenir na yango tobanda tokanisa mpasi to bakoko bamonaki bubumbu bakotaki bakoko batekami lokola mipiko ya mbila batekami lokola mipiko ya koni oyo lelo so tomona New York ya lelo na bote nango ndenge ezala eza kaka bakoko na biso nde batongi yango batongi yango mpona nini mpo bando oyo ozwa bango bakoki sala misala forcé mpasi na kopesa na bilenge mingi mpenza mpo biso nde bilenge tosala ete toya kozwa biseko bakulutu bazalaki lobi bilenge ya Afrique ya Congo nanu en particulier bongo totelema toyeba paso ekomela biso tososola boye ete paso eyelaki biso ezalaki nanu pamba te ezalaki mpo tobandi ofuta nanu bilongo nsima niongo loko esilaki oso niongo esili esengeli moto azala libre me ezokamwisa biso ndenge nini niongo esili mpo niongo esilaki na 1921 oyo mfumuki mbango asilisaki niongo wana me ndenge nini niongo esili mindele ezokoba kokonza biso nde totelema so tolandi ndeko na biso atoloba makambo ya coronavirus otunaki ye wana ezaka etumbu mindele azozwa mpo na nini mpo niongo tozalaki nango tofuti kasi bango baosani bazokoba osomona lokola bazokoba tokompare na epoke ya Moïse na Pharaon lelo même époque yango yango wana mpo Pharaon aboyaki Moïse akende mais or Moïse ntan na bango esilaki déjà esenge bakende baketonga mokili na bango ndenge moko soki bayindo surtout bagene toyebaka ntan na biso ekoki ya kotonga mokili ya Afrique donc totelema tokanisa mpasi bakoko bayokaki mpona mabele na biso mpo bango soki babundaki te lelo mbele biso tozaki lelo mpe mbele ta mosusu toza mwa kimia oyo tozaki tosusi matondo mingi toyebi te ndeko so bwana maloba koloba par rapport ya référence ya date ya lelo biso ezopesa biso kaka mpasi na motema mpo date yango baye bavandi awa na Congo bayebi yango mpenza te mpe batangisa yango mpe na baklasi te babeta mpe histoire nango te me tomoni message moko eye oyo eza na mongo Congo nde baye kotombola référence ya date yango mpo lelo toyeba mpasi ya bayindo kote kotelaka na selo message na ya ndeko atalisi awa niongo esila me mpasi ezokoba kaka oyo biso toyebi ete soki ngai naki kodefa yo mbongo na yo na problème na yo na ofuta te okaninga biloko mokolo na kofuta fo libere biloko na ngai me kasi niongo esila me mpasi ezokoba kaka mpona nini mpo tosilisa émission na biso tolobaka mbota suka mpo tokabwana matondo mingi ndeko mopanzisango mokolo ya lelo oyo ezali le 3 mai 2020 donc soki tozolobela le 3 mai tozongisa makanisi na biso nsima ezali mokolo oyo mokonzi monene na kati ya Afrika na nkombo ya roi Zingankou oyo andimaki kozwa baptême na yambo religion chrétienne oyo na eleko wana ezalaki bakatoliki bamupe ezalaki eleko ya pasi mpona biso bayindo mpo
mukolo mutu aliaka ligogodo eza mukolo abimaka makwanza te. Donc nzoka nde ezalaki mukolo oyo ekotaka biso na pasi oyo tonyokwami na yango ntango nyonso molai ti ndenge bandeko balobi kokóma na 1921 oyo 430 yango esilaki ya pasi oyo tokotaki uta 1491. Eza mokolo moko te oyo tokozala nango biso baino na esengo nyonso tovandaka tosepela te, kasi tokanisa pasi wana po epesa biso bokasi ndenge bandeko bazoloba kaka. Donc yango komona mokili etambolaka na loi ya complémentarité. Olunaki nguba kobuka nguba, oloni machacha kobuka machacha. Biso na bileko kaka tonyokolaka bana Israel mibu kama mine na tuku misato oyo ezali 430 basalaka na bei na biso na Afrique kuna oyo lelo babengi Afrique ya Maghreb ezali na royaume ya Ngipisi to pe Egypte oyo lelo biso tofutaki yango kobanda 1491 ti tokomaki na 1921. Kolandela pasi wana bayi mindele bazwi prolongation molai kino na ngonga ya lelo nde toza mokila babi te. Yango boyoki badiscours bandeko basali babetami na maladi wana coronavirus. Poso ozwi coronavirus, corona ezali kaka couronne na kota na bango ya bapaya kuna. Couronne eza couronne. Couronne oyo ezolakisa elembo ya bokonzi. Nzoka nde na malako ya Fumukimbangu balobaka ke tango motangisa koya mpona kolengela bana ya Congo nde koya ya mokonzi ya nguya koya. Donc oyo eza kaka flash. Donc mokonzi ya nguya donc buruboka donc bokonzi ya nguya corona donc couronne. Donc bokososola kaka ke ezali flash ya kobetama oyo Fumukimbangu alakaka. Yango ni bandeko bakonfirme bino ete ezali kobeta makanda ya tata mokili. Donc eza mokolo moko biso donc ntango tokanisaka yango toyokaka pasi makasi nde biso nyonso bana Felika tokota na likanisi ya kobunda mpona tolongwa. Donc nyongo tokoprofite kolanse message na badirigant africain kokende kosambela na bonzambe ya bapaya oyo ezali autrement religion na biso te, ezali kokotisa biso na